Bana ba Amerika baponaki lobi loleki bakeli mibeko bayike na maponami ma katikati ya bokonzi ya Joe Biden matali eteni moko kati na misato ya bayi ndako ya bokeli mibeko. Koleka milio 42 baponaki yambo na ntango, kasi ekosengele kozela mpo na koyeba banani kati na ba democrates na ba republicains bakokamba parlement. M23 elobi lokola mbulamatari ya ekolo Congo democratique eboyi masolo mpe elingi bitumba ekende na yango kino suka mpe oyo aleki makasi nde akonza. Mokambi ya M23 Bertrand Bisimwa akomi na Twitter ete mbulamatari esenga lisusu te bisika bisimbami na batomboki. Bavandi ba Bunagana mpe Djomba bakimi ba bombe ba Sukhoi 25 mibale mpe pakapaka ya FARDC ezali kobeta wuto lobi na bangomba ya Tshunza, Musungari mpe misusu. Basivili mingi bakimi na Uganda. Mobu mwa kelasi mokokatana poso mibale yambo na ntango mpo na bokono bwa Ebola na Uganda. Bana ba kelasi mwambe bakufi na yango wuto le 20 septembre.